Balobi mwana mwindu oyo, mwana mwindu, le roi serpent Sabotana. Balobi bobeta mpenza maboko te, bovandi. Nayebi ke bana Poto, bana monde entier baotala biso. Nalobi miniti oyo, balobi chaîne eza kaka moko mposo oseka kitoko. Babi chaîne eza kaka moko. Eza Makambo TV. Yango nde mpenza moto ezoréunir. Soki oza na posa ya bagagi na biso, oza na posa oseka, bos'abonner ebele. Okimisa mwa biloko mona nzoto, ça veut dire ke etalaka biso awa. E bachaîne eza ebele, mais eza kaka na moko oyo elakisaka banews ya bien. Eza Makambo TV, eza Makambo TV. Eza Makambo TV. Eza Makambo TV. Eza Makambo TV. Bongo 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 ti bozongisa bongo. Inga! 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 Ah, esili te bebe, esili ya bebe. Ah, esili. Esili bebe, esili. Boni boyeko ngai na kosouffrir makasi, boni boyeko ngai na kosouffrir makasi boko yani sia bembelo nyama wakonyoka naka bondelo ya pamba vraiment. Ah, malibera koto azwa, pardon, pardon. Ibeye! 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 Ibeye mabe nyama mwana makango. Ibeye! Ibeye! Nopesi yo biberon ko DJ ebele, omela yango lisusu te. Ah, pardon bébé, pardon, pardon, pardon. Esili. Malembe bebe, boni beko, boni nalokota oti nalokota konyokola mpona nga mobali nga tobotaka te, mobali nga tobotaka te po tolokota kosouffrir nga ko poani tufi na onyama te, elongi foin foin. Esili, nabondela oti otika olela te, boni onyokola nga kaka boye po ani nango nasukime te, libele, libele, libele. Ela nango na kolalisa ya kozwa nani na libele na ngai napesa mobali na ngai, napesa yo, okoyoka ya kozwa ya kala, napesa libele ya te, elongi elongi mabe akosuka ngai. Eza bachômeur oyo nabombelaki yo mwa mesure na yo. Lobi ezalaki anniversaire ya koko banga na biso. Mwana mwini. Akosi 14 ans. Koko na bino akosi? Koko na biso akosi 14 ans. Koko abota mama ya papa ya koko ya baleki ya papa. Koko na bino, ah, mwana mwini, koko na bino akokisi 14 ans, yo oza âge nini? Ngai nga na ba 30 38. Te, 32, nga na 32 ans. Oh, nabi mwana mwini, yo 32 ans, koko na bino 14 ans. Longwa yo, mbuya nga so oye. Président bachômeur. Koko 14. Nabi oyebi nde na boye nti nazala président bachômeur, nde nazala président bachômeur, esalaka nga sentiment nayokaka bien, mais elo mona regretter ebi eza nini? Bato bakomozwa misala, baosignaler nga te, nga na oyeba te, boyelanga mpe te. Président, s'il vous plaît, nayebi kobandaka na lisolo ya DJ Love, le meilleur de Paris, po ye ndenge azwaki mosala okoma o ndenge azwaki mosala, biso tobetelako lisolo te neti mwana mundu. Bato bazwa misala, biso toyebi biso bango te. Président bachômeur, ngai eloko ekamwisa ngai, yo oloba banda obotama mama ya bino ozala chômeur. Parce que so navandi boye, naloba na ndenge mabe te, président kosilika te. Vraiment, yo nde eza bobi banda obotama nde eza bobulo te, eloko te, mpo président bachômeur. Parce que qualité ya santé na yo, yo osalaka te, chômeur. Santé bato basala. Bien, mwa mwini, nga ti omoi ntango mama biso azwi zemi, naza na kati ya libongo na sikoyo nabimi libanda na président ya bachômeur. Parce que président bachômeur, est ce que akozala ndeni? Yebisanga na ndenge mona baministre, omoi nde baministre batia bango ndenge mpe batia ngai. Ye neti banoma ministre. Ministre. Nga fo naluka bulo, nga nakovanda boye te. Nga mwasi na nga alokota mwana moko boye ya moke. Nde eza boye, nga mpona mwasi na nga abotaka te, mwasi na nga abotaka te. Bon, loka mwasi na nga abotaka te, akutana mpe na bebe moko na nzela, mwasi na nga alokota bebe wana. Mais bebe wana nde eza boye, azodame na façon moko omona kutu ngai na mokolo nga mama na ye tolia bongo te. Yo olia biloko biso olia na mama ni fois 3. Wana charge wana mama na charge osala. Oyebi soki eza omoni nde ezalaka te, soki mopaya yo kotala biso na ndako nde ezalaka, amoni ta mosusu mwasi nanga amemi mwana to aolesa ye, nde ezalaka: "Mira, bebe nao kitoko, bebe nao kitoko, kombo na ye nani?" Yo mpo mwasi nanga apesa kombo, omona bebe mo apesi kombo. Mopaya otala biso, omona yo kuta ta mosusu madame aomelisa bebe, nde ezalaka: "Ah, nani, Mira, ah, bebe no kitoko, kombo na ye nani?" Mpo madame apesa kombo, ye moko bebe akowelisa opesa kombo oka DJ. Mwa mwindo na yo komomema nyonso na baje. Bokoya na ndako, bokomona. Olokota chacal to olokota ibu. Wana mwana te wana, il faut olandele bien. Il faut olandele na bien seke petion tokotika na ndenge na rythme ya biso, ye mpe na note na pesa bachômeur. Malgré tozosola bete bino lisolo na oseka, mais nga moko nde eza boso na vandi, ezokamwisanga makambo bebe azosalela biso na kati ya ndako, mpona ya bona baye suis desi natike na ngonga moke. Nde eza boye, nakoloba kaka mama ye, soki yo to nga apo biso mibale nao tozala mwasi na mobali, mwana okende ozongisa ekote ozwaki ye, to moko mosusu ndoza nalamuki mabo: "Mira, kanga biloko nona bebe, bokende." Mpo nayebisa bino ya solo. Landela malema, biso mpe bana mai na oyo tomona nao mpe. Bokoya na ndako, bokomona. Faut tomona mpe nao bebango, totala nanu comportement bebango se mpe naza bebe. Sili te bébé, DJ. Ya butu. Mwana oyo nga naleli, mwana oyo Mira, Mira. Mambo moko losa sikoyo. Mira, nalobi combien de mois mano ndeko soki tosalaka mwana oyo abandi kolela? Omituna, yo tunaka biloko ya kosinga. Namona zo sentiment ofanda, yo sentiment oyo nazo na libala eza te likolo ya mwana oyo. Mwana, sentiment wana nga libala ezaki likolo ya mwana oyo, vraiment. Oyebi vraiment sentiment ya kovanda, sentiment na yo lisusu na libala na yango yango te depuis mwana oyo lokota ye. Sentiment wana ta libala oyo kini kotinga nga lota mwana oyo te, lomo otangaka mabunga ya mwana oyo mpo ani mama olobelanga wana moto abutu oyo, pardon, toza butu, tolala, pardon. Eza mwana oyo tona olokota nga batika kolokota ye te. DJ. Bondela na omoni ngai bilokota lokota. Lokota biso mibale etikanga bacharge wana te. Combien de mois soki nasala kaka? Okokondane nga, okopesanga foti na butu mwa mwingi. Pardon, olobi nasilika na moto oyo atiaka nabondelaka mwana. Mwindo. Alali. Eh. Pardon. Nalembi pardon mwa mwindo. Esilaka. Esilaka. Eh. Pardon bilokota lokota oyo nga nalokoti mwana eza pasi vraiment. Mosusu omonaka na bimika nde abima boye na ye te ozoyoka. Ah, mwa mwindo mpo tosila esila ndeni mama na papa nabondeli alali ko bebe mwa mwindo bebe baluka tosala te bebe pardon. Soki nga nakomi na mposa kosala le. Aza d'ailleurs olala te nabondeli alali da mingi pardon bebe na nga baluka ko. Sikoyo na osala yango bien te. Ah osala yango bien te ndenge ko mwa mwindo. Nga eloko na nga elembi te. Ah elemba ndenge nango ekotelema ti. Ah yo ozalaka bongo mpo ani. Nabondeli abondeli oka. Eza sentiment ya biso mibale ti. Ibako alali. Alala deja. Sasa olala. Eh. Bebanga aki wapi? Wana ni ant. Wapi mwana? Oh. Oh. Mwindo. Oh. Oh. DJ. Oh. Olala kiasi. Non, non, non. Oh. Tala, DJ. Mwa Mira. Tala, Mira. Mwa Mira. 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 Oyo, oyo, oyo aza mwana te. Oyo aza mwana te. DJ, tala. Yo nabota yo te. Mama mpe nabota te to lokota yo. Lapa na vie na yo. Omoni koto mama na lokotaki yo. Koto na okobwaka. Bwaka akende libela olongo na libela DJ. Bwaka libela mwa mwindu. Ekobwaka ye. Bafungola eloko.